Bienvenue sur ce plateau et sur KTC 13 Télévision, la maison de l'excellence. Et bonjour à tous ceux qui nous suivent en ces moments à travers le monde. Bonjour à vous tous. Tolingarabino Mingi, surtout n'abonnés fidèles, restez toujours branchés et scotchés sur votre chaîne télévision, KTC 13 Télévision. Binomo Boebi avec Julia Kanengo, énergie totale, il n'y a pas de souci. Surtout, je suis sur la politique, culture, environnement, réalité, fait des sociétés, surtout. Moi, je suis là pour vous servir. Alors, mesdames et messieurs, tel que vous nous voyez en ces moments, je ne suis pas la seule ici. Je suis avec mon invité. Ensemble avec vous, donc, pour découvrir qui est vraiment mon invité d'aujourd'hui. Et voilà, merci beaucoup. On est déjà ensemble avec vous. On a vu que déjà parce que tu as déjà sans audience. Surtout s'abonner à KTC 13 Télévision. Là, je dis un grand merci à celui qu'on appelle Jibel Bangui. Et un grand merci à toi aussi, Alain Kateba, derrière la caméra. Les lots Nazana, maître Simplice. Maître Simplice. 3 fois Pentacle. Pour redécouvrir Maître Simplice Azanani, na retour na ba question, il y a raison que c'est la réponse. Maître Simplice, bonjour. Oui, bonjour. Moi c'est Kitoko. Oui, chérie. Décorer plateau. Oh, ah bon? Angelo a ça là. Les amis m'ont collé lelo mercredi. Ah bon? Yo botama lelo. Ta journée on ndenge za sans moi. Mais ta lobi moi ndenge za là. Pour kuta na yo. Na CP vraiment. Merci beaucoup, le plaisir est partagé. Maître Simplice, 3 fois Pentacle. Les lots Mbio na KTC 13 Télévision, c'est la première fois où les Kanachan Nabiso te souhaitent déjà le bienvenu. Tu as vu que Torbandasus Koyambayo na Belé Torbando Yambayo na chaîne Nabiso. Alors Maître Simplice, pourquoi Babengio 3 fois Pentacle? Déjà Pesano et Lengi Bato Baolanda peut faire comprendre Biso pourquoi 3 fois Pentacle. C'est-à-dire bon, 3 fois Pentacle eza combo na zoate soit na lukango te batike langa. Pas mon vieux maître Sony Chom qui donne une réponse en pays bando bengae maître Sony Chom 3e succès. Tu travailles na ye, tu travailles ba ne bela mona ke mwana o naza oza aimé mingi na motema nanga lelo ko tikelo te tika na kombo nanga. 3 fois succès mais ba toi comme bien 3 fois Pentacle même 3 fois ndoki yo kaka 3e succès yo kaka kombo nanga mwalimi ngai kaka on ça ba kombo na ba tu ba pesa ngana makamde ba mona ngana na sala c'est ça. Déjà ba tu ba comprendre hein elo ni notoling toloba mais na lingi oyebsa batu ozanani hein ndeto yambio lelo yo mo sala présentation na yo ozanani pe osala musalani. Oui, téléspectateurs, bazotala bobo c'est mon amabete qui babne bazobenganga 3 fois ndoki 3e sunazando kite na ça na yekola makambo ko défendre contre le mal nazwaki ndoki pas famille nanga. Oh c'est contredire nazando kite mais nazwaki non yoko kasi kindoki za ba sans sebele kindoki za ko lia bato muso za ndoki famille kingi la famille na ye ba chef coutumier bazaka bandoki akingi la coutume na ye mboka na ye ba chef du quartier parce que ça faut na miso butu ndoki ma voter na quartier no tenkale donc kindoki nazwa ko défendre contre le mal na sala ka mabete na bomaka bato te nazwa kindoki apesa nga mayele ya koyeba mutu azobela sida kindoki na kosala ni pona bikise na nzete so eza spiritualité na kosala pe spiritualité de eza don ya famille ba musu balubaka ke luka makambo o abi ma maître netinga menga na botama nango koko nanga azaki chef coutumier tango akufa tikeli papa na akufa tikeli nga mayele o nga bapesa nga ya bokoko ko traiter banzete na monaki eza na ba difficulté belé na traiter malade sur la spiritualité na yeko la spiritualité na kena islam na kena organique dangereux na kena rose quoi na kena saint iris na kena na nini sem do ba science belé tina kena ya ba béninois ya ba vaudou o ba sala mikolo septe ba vaudou ba béninois na tangi yango pona yeba ko défendre contre le mal pour na zo traiter malade mo kota musu eza na hospital nga zo mini sa papa bato banzete soit maman bato moni yango te na yekola mayele wana parce que na biki sande bato onera bokoko ikende liboso bato mbele ba negija bokoko mais mwanda chim tokobinga zando mwanda chim miracle sala zwa ndika beta bona bakongo yokango te bomborda
azandoki abimisi mayele na yaki butu ezate kolia bato abimisi ongo mona mundele pa azandoki micro tozosala eza mundele tala son ezobima kuna telefone tobengani tokutana mpo oyambanga awa eza deja magie mundele mwana mundele kuta omona mwana 8 ans asali telefone biso ngo tozosalela yango ese eza magie ese atangela yango wapi donc eza kisi eza kindoki ya mundele nde eza ya bien biso baafrikain ya kolia nde bato na butu oza patron oza na mituka baavion me na mo ozokila ata na 100 fois cigarette wana kindoki ya buzoba yango na ndima na nga nazwa kindoki me yakodefendre bato naza nanga propre naza na kindoki moko te kifaze kende kosengaka bato te naza responsable naza na bana naza na mwasi na nga naza na foyer na nga kindoki na nga mpo nabikisaka bato to nabikisaka tellement malade oyo eza na badifficulté moto avemona aza na difficulté malade yakoka te nasalaka yango bao mpe balingaka bazwa barecherche ya mbongo akóma na mbongo nasalaka yango. Déjà batelespectateur oyo baolanda biso en ce moment il se pose déjà beaucoup de questions baotalaka bogar entre parenthèses oyebi koa mpe bogar fashion latilicha bien mais babilo ozoloba babilo mo boye oyo mosusu bajeune mpenza balobaka yango te kala toyebaka ke mpo moto abeta masolo ya kisi fo azalaka vie moko boye papa mwa mokolo père mwa asa nuni to na baprovince mais yo mpena na ville ya Kinshasa boye baomona mpena sikoyo oza praticien donc quelque part yo mo esalako ndeni bato bakamwako te mare na palin akamwako te oza daa na mare na palin. Oui naza na mwasi na débat na tozosala mariage na uti awa bon mosala nasala yango makambo nyonso evolua na kala bonga na bandi magie depuis mwana moke nazotraite bokome nayebi magie na parce que pour le moment nakoloba age nanga te nakoloba te me na bandi obanda 2000 ans ti lelo donc 19 ans wana 2000 nakite pa na biso naza déjà phase babengani mpona makambo me loko nalingaki yango babenganaki nga nasali kasi baboyi nzela nga nazolanda balobi traite ka bokoko mpona ekomi na magie bazomona nazotravaille bamatch nakomi na succès na quartier babengani nga komi phase nga bina likambo nanga natanga klasa mondele te nazanga illettré mais natanga mingi makambo nanga oyo nalingaki yango mpo eza do na nga nalobaki ti nakokoma grand maître ti mpe nakomi grand maître nasala mpe bakombo na bamboka oyo nayamba bato ebele na nayebani nga nazoyebisa oyo maître simple 3 fois pentacle oyo mwana oyo autoyemba mbeyamba abinisi bino ngambo abeteli nga nzembo apres mbeyamba na nsima nango okobana se bango nzembo koyoka yango na opeso yango okolela yango makasi donc omona bazala bakomene ebele bato mosusu nasala bango na bemission en plein na bakomene bamisi batemano bayebisanga eza mabe tosala yango so mpo naza docteur fona bombaka secret yo koya epa na na traité jamais nakolana te mpe moni motu wana donc nzambe akojuge nga moto mokili akojuge nga te mpo nzambe ye moto apermettre magie te okuta magie na bible nga te moto naye nango nakuti mpe nakotika yango makambo mosusu biso tosalaka babenga yango eza kisi eza kindoki me jésus so asali bikamo jésus azwa mapa mibale na mbisa ekoma mibele baloba eza ni bikamusi so nga so eza nazwi libanga ekomi lipa baloba nimi yanga magie oke na paster asimbi bo na nzoto obimisi ngolo baloba eza ni verset biblique me nga sikoyo so nabimisi ngolo na minute boloba sikoyo yanga ni moni bamosusu bazokimela yango na nsima bible me nga na bimisi identité nanga normal toyebi ke bapaster mosusu mpe balukaka mpe baonction na nsima kibonzambe te me na nsima ya bamagicien je dirais est ce que déjà bando bandi koémerge na mosalano oyo il s'est arrivé déjà aujourd'hui déjà bacontact ya bapasteur oyo basollicité yo opesa bango mpe makambo par rapport ndo lobi oza maître 3 fois pentacle oyebani osala babiloko wana est ce que osozwi déjà bato oyo loko wana esi na basala nzambe osozwi déjà bango. Oui nazwa ebele même na kini moko kuta aza na états-unis asinganga pochette magique aza pasteur ndenge bazaka bwaki moto pochette moto akoya komo confexe nakotanga te oza tv ta mosu azolandanga mais ayeba na kolobalanga te eza secret bapase kutu akini ebele bomona mpe basala basise na bamboka oyo azosala bamiracle eza magie boso natangi komo ta mosu ekoma nga naye émission ebango te naye mpo ekopresente makambo na nga nasalaka to eza importance te oyo akozala na confiance na nga na maloba alobi akobenga nga confirme nga maître nga mpe salela nga osalela wana ndenge olobaki nakosalela ye nazala mpe lokoso mbongo te nakosalela mosala yo omoni makambo no eke liboso okanisi nga kokanisa mpo bokoko eza bongo totyaka mbongo nsima te okoluka mwa mbongo mo quelque chose sembo nasombi biloko oyo nakopresente bakoko nasaleli mosala yo moto oyebisanga maître d'accord ça va leka mona wester zwa mwa boswati leka na zwa mwa 2 kilo mona tine mpo makambo osali nga efongwami c'est bon bato butu babotaka te napesa mabota ebele na ndeni nakoloba nzambe aza injuste aza juste mpona ninga asala nga na bota oyaka yango mabota mo te bato mokili ke bakanga mabota siko mpona nipa yo oye na nga na maître sambi nga maître nazobota te
Comment tu as construit quand on est au beau, tu as un voyage qui est au bal bien. Mobile moi zambo ka soit amina c'est mfia kina nganga moko kangela nga mwa mfia wana mabota mais na ba famille pe baganga peti kasi même na ba famille ba sepelité so nga tango yana nga mettre stempi na yebi ko benga esprit na bengi esprit vérifier na salio voyage Australie na vérifier makambo etungi saka na yebi so mamba kanga mabota na muto intel tel sala boy to sala boto sa bato fungola na fungoli mabota ezongeli ba to ba ko suka kuna yo boti so ya pa na ngo sembiza pesa nga mona no nga sala ka mona te nzambe ye moko sala ka mutu zolanda po ngangata vraiment na prise na nzambe asala magie mais apesa te mutu makasi ya kusala mutu soit ko lamusa mutu po yeso ya bomi ko lamusa ete ngana ko kate ça devient un peu compliqué place wana simplice po mutu soki asa problème robota oui na vie spirituelle les ana dévolé wana toyebi na ndenga ya faux na ndenga ya bien na ndenga bien toyebaka ke non na ndenga ba église mutu bato bakenda koluka mabota na ndako ya nzambe akutani na pasteur basololi bagene de prière nyonso eza spiritualité yo kosala yango ndeni nga na considérer parce que mwana wana oyo akobima wana ozala pena mwana normal kasi place wana bato batika konse bakanta na opesa mwana moko nga na fonda soit kisimi no nga nasalaka mutu te kaka mabota nayo bakanga nakoki vérifie bakanga mabota na tantine na ye tantine bosala bo soit opesa eloko moko boye te azala na kanda no ti lelo soit bopesa kitamba te na libala na biso ezalaka bakutime na biso nakoki biso vérité mama bosala eloko boye na moto te bokende pesa ye yango ntango koya na saleli mosala mabota ye mpe kuna kofongola motema mabota no eboti c'est ça donc nga na kosala stratégie kana na vérifie place bakanga mabota na fongoli yango esprit aza obligé obligatoire ya kosala tous les difficultés neti bato baza na poto mosika basala yango mosala na mosika nga naza ke maître naza posa bona tindi esprit ekotika eloko na o sidaki ndoko ola na chambre no lamuki na biso tala na saki tala na garde-robe zoba nzete moko na tindeli wana bana omela yango na kosala yango na agence nga nasafuti ombongo na yo badroit na yo takofutaka badroit wana na kosalela mosala na kota na temple nakota na chambre bwasuduki kisi efandi ana etala biso bango banda komela bana te nasalaka yango déjà pour esprit de temps que yo uza makasa au commander esprit donc commander pe esprit ko tambola ministre de fane makum na Paris to zande mote na espèce esprit ko avion c'est ça pour nati esprit ko tigelo yango des abongo na eba eza pe na bato pe na babenga ko penza o bazala na mikili wana babenga ko pena maître simpliste lingi to o sela ngai lo hotel ekokisa marape oui ebele oza sûr ebele makasi bon nakoloba te eza te nga copie na ngai il faut loba parce que bato ba comprendre nga copie na ngai yango nasalaka te naza illettré natanga classe ya mondele te natanga nde science soko so nameki kobise confiance na motu moko nabebisi kare na kobokola foye na ngai nafuta ndako na nini nayebi te ta kokumba ta pousse ta kosala nayebi te donc nakendaka ka mpo naza na mwana moke oyebi naki mwana moke so omeki ozobisa kaka maître na biso azalaka fo avant ti kobebisi kare ti libela mpo yo kocontacte nga motu moko eza na problème so oyebi deja naza fante kolobi kokende te naboyi ozwilanga baproblème nakobebisa kare nasalaka mosala na nga normal donc comme na ngai eza simplice naza la simplicité natiaka mosala liboso mbongo nsima balobaka relation eleki mbongo naganaka mingi relation union fait la force net bo nazobala na nga moko te nabali na relation na nga maître ezwa robe natindi mpo na madame mais ezwa costume nabali na relation net na age nga nakobala nasalaka wapi bato bazosala bakomba bazobinga ngo na benga nazobala people ni famille nini te nga moko relation yango nabatelaka relation na nga komoni makambo tozoloba oyo peut-être bato mosusu baolanda biso baloba bajeune akini bakoma baaventurier bajeune akini ota mosusu aleki kaka na télévision mpo alukaka moyen de vivre eloko nini mpena elakisama makambo oyo ozoloba na minute oyo eza réel premièrement na nga naza kinoa te nga aza mokongo moke mwana matadi moke villageois munu kotuba oyebi yango munu kotuba naza villageois nauti mana mboka kuna na bayombe je suis muyombe nauti kuna natangi nzete oyo nyonso bazolanda nga so bayebi bayombe kisi kuta eza na don na biso toforsa na biso te bayombe toza bato ya betoile bato ebele bazodirige mboka o bayombe bavillageois bamikonzi donc biso toza na etoile tobotamana na kode na biso ya famille kode ezamaka don moko familia chance moko ya famille pungwa famille sikonga pungwa na boyi nanga kozwa yango mbamona koma na mbongo nazwi yango na bimiso na mayele nazwa mbongo ya propre volonté ya moto nasali mosala afuti ngai ke mete na récompense na oyo yango c'est ça donc nga naza homme mystérieux moko boye naza qualifié naza mpe aimé makasi internet eyebi nga naza na défaut te na makambo ya bato nasala ozona mpe retour ya mabe te ke maître simplice eloko osalela nga boye esali mabe
et simbi nzamba zotala nga tozana plateau aso bimba ko tutanga soki na sala likambo loba likambo nazo yeba ko zongela nga mais na tina zulu ngo so po tozana mayele betape étape na sala moni ntekale na ko sote maman ko baete na chantier formé ba formé nazana 99 pages à former à mystique mais mayele on nazana ngo nuna 9 pages ya mystique nga onga na yebi na komi tina ba bene pona makambo ko tanga ko découvrir nga na voiture ba mboka bene ke ba braza Angola papa mama te ko découvrir ba makambo na tibona bulana ke siko Nigeria sur un mystique hein bon nazo sala carrière nazo tala lobe na tala kilelo te na wela mbongo na tala boye monsieur Zedam hein les amis fidèles de Katassé donc tous ça to faire nganga donc zanganga bongo oui nazanganga nazandoki naza magicien naza marabout naza praticien tradition donc nyonso ko bengelanga pona sala ka difficulté tout malade physiquement na retraité spiritualité na retraité donc nyonso bo qualifier attends moi démonstration ça te non ko démontrer na ngayo mais boye ba démonstration za na musala te parce que démonstration ba mettre belé ba communauté na kina zomona ayib ni kusala musata zuka kisi na sala ka ba démonstration ti ba to bona sala démonstration ka ba yeba asala ka makam e wena kota musala yibi na été mais ngana ko sala nga démonstration po za don nga nazalaka te onakina na tambe napelisa bougie te ndenge na fandi boye komona boye te mayele eza na mutu komona moke te mayele eza na kai mpo nazokoma nde nde esprit ozolanda oyo eza Alain Kateba. Par rapport à moralité, morale toujours en place, tu as vraiment Maître Simplice a démontré, il faut comprendre que Maramba Oloba, et ça effectivement vrai. Pour mettre un peu belé à ma facteur, comme belé, mettre tout ça pour ça vraiment au démontrer. Aux après non? Bon, on a appris parce que nous avons un poster, c'est un magique, moi, on a open à tes carangos pour tes monnaies magiques aux Hollande. Des monstres dans le site, nous avons des monstres pour un grand maître. Grand maître bandimaka salam sande simba. Ce que sont des monstres bien à la musale simina ngote. Aux Hollande. Ce que nous devons battre étoile boelaxini. Quand ces étoiles laxini, ça pyramide, ça pentacle. Pesanga 2000 francs. 2000 francs na ngana pesa yo. Pesanga ina kozongisa defisanga. Kuba mona ba mona ke mbongo na yo moko uti na poche no yanga te loko za wana te pesanga bato ba mona ndenge pesinga mbongo. Loko na sengo ka démonstration fo senga ka lar na ngai. Kasi yo moko mona na mbongo no pesinga nini ezoko masiko. Madame, na kilo 2000 francs. Ça va. 2000 francs yango. Maman Sozo Lungo Sani, ils ont 2000 francs. 4 billets. Ouais, 4 billets, il y a 500 francs, 500 francs. Talaka Nakangia. Scotomoni. Au 5 à 2000 francs, je t'ai donné 2000 francs, 4 billets de 500 francs. Mais au tien, on a ça le coloponi. Kasi ndenge na constater tokofunga nini kokoma kunati. OK. Yo eza devant te bomoni ndenge na kangi nini eza na kati kuna na kangi so miso. Te okangisinga miso. OK. Nini na yebso to tina kati kuna ngana yo moni na tie kuna combien de billets? 4 billets il y a 500 500. Je conjure obtenir la chance par la force de ces six perrières qui me détruit toutes mes volontés. Je n'ai jamais différent. Moi, mon système devant votre poche à laboratoire, mais j'ai des manières suffisantes des choses. Timbra Kanarada, esprit tous monstres. Que gramete, matra, kaptraka, bala, niche. Indou Sankar, Kabesa Chantal, les 4 étoiles 1982. Allo Cimetière de Kimbaché, le numéro 003 324. C'est l'esprit qui a parcouru 3 km par seconde. Si tu peux docteur Gilles Oscar, Madame Jacqueline, sur les paroles du CMC Lacange. Venez te Tibido. Voilà. Aujourd'hui, chaque barabara kuna na chaque barabara wana pe ba pasteur pe ba utiliser ngo wa Maître Simplice. Chaque barabara. Ouais, chaque barabara o leke bébé sombododo. Wana chaque bangana lobina la tena bengi esprit si te pe docteur Gilles Oscar. Venez te Tibido na bengo na te yaka ko répondre nga. C'est l'esprit qui a parcouru 3600 km par seconde. Monding atama 3600 km par seconde. Le Robert a départ comme na Paris, net a outi na Paris na benga yoko répondre ngai. Yo benga za Paris. Docteur Gilles Oscar, azalaka spiritualité homme spirituel kufa to comment comme fokéye. So a outi Paris na ebisi yako répondre ngali kam na zo sala a eloko na tie awa bongola yango. Po eleki na spiritualité bino bomoni yango te. Mais eleki na spiritualité 2000 francs. Wana siko na lembi makama magie.
Donc ce bimika 2000 francs dans les mains. Bimaka moi ici. Voilà beaucoup commenter ba aventurer. OK. Ba photo. Oko prier njambe na e simba te ko simba. Pois je simbi. Njambe pas permettre nga. Connaissons njambe permettre nga. Bon, botala bino moko nga monika ba maison oze lokuta moi ra 2000 francs des obima. Kaka. Tété, non, soit t'es. Oh. Par rapport. Bon, c'est quoi? Ezaki va 500 francs congolais. N'est commis 5 $. Quand on a eu esprit à un droit, au monde, ma gamme spectacle va passer à Salak. Oh Jésus, à Salak, moi pas mis balai, comment combien? Et bellet, là, ce qu'on a vu 500 fois, et comme 5 $, bon, liango. Si on a bon, on a si ma Bible, la Bible va le verset biblique. Na ko s'appelle banque comme lipa pona bongo na tindi esprit kende longola mbongo ibilanga quelque part taba eza billet de banque ko nukutango hein te no nukutango eza sur la banque ya esprit ke ibilanga moni yango uti na machine ouais uti na machine esprit ke ibelinga yango donc démonstration eza nango musala ndenge bato poto basande mpe na tindi esprit ke yesu nga mbona banque ko tinga nini zambi la tinda muta poto zo eloko ke tikla ngo mutu na poto na apesi nga adresse ndako na fanda ka ke tikla na adresse tel donc somme déjà otinda ka esprit na zana droit ko sala nyo pona ko nazo commander ya za esprit akufa akolekanga na esprit te nga za ime nga commander ça nga boy fi wana bota ka te moi nini manzoto malile fi wana bota ka ke ne faire place bakanga mabota ne fongola yango abota so yo komono na kene banga pisa mwana non wana banganga kala monte banganga kala bazaki salite aza propre te place ala kutu place bien te mengala la place bien na zabe propre donc système androné bino mobolo bama kamezo volu te yebaki réseaux sociaux te comme ça la internet on buta boyango on dirait pe mambo batpe basi basala on peut déjà moi mingi kasi ça démonstration batpe belé basala kango démonstration c'est la démonstration 2019 exactement 2019 deuxième épisode na bisambisa mai ezotambola bomoyi ngolo bomona na ba pasteur non c'est bon les premier épisode deuxième épisode bomona seconde ngina déguisaka na temple bokoya ipananga na biso bino bozo sani bo chama bozipi bo fuma mbisi na ngolo zo ninga na kati so yango na biso au premier épisode deuxième épisode na chaîne bo s'abonner belé na ko sepisa bino même fin semaine le les mercredi bo consommer même samedi bo mona deuxième épisode bo mona se ko mettre sembi ndenge na ndako na ngande na déguisaka na rolata na biso mama yo ko kipenga te sala musala na yo wana siko nakoloba mukepo déjà boyebi ngai siko koma ka basipeta na sepelisa bino donc pona bato pe bazana na posa bazwa mbongo donc yo pe opesa bango yango bongo nga mbongo na liaka ngo yango na sala ka bana nga na tangsila bango yango na futela ka ndaku bato bazana ba poto balingi mbongo o makambo fana na poto 30 40 makambo efongwa makate ozwaka documenté obota ka te mobala kimayo mwasa kimayo aux imposants pour te monnaie magique na teka kan ngo beka ngo montagne so yo lingi 24 mois ça bota ka te tomber te porte monnaie magique wana eza na ba retomber te eza na ba nini te ba nini ba procédure ba retour parce que yo benga mettre sembis na zate na posa na ko maneti yo me yo tekela nga na ko tekela yo nga na zwine muta ba to be liboma na jira na vina ngati na otika makambo na ko kufa na otika boma mutu te parce que ça j'ai hasard to ko kuta ngona ko tika po ninga na wela premier na boma même yemo na Bible nzama pepisa Abraham ke anga pesa mbeka ya mwana eto tanga Bible bon est-ce que nzama efita na peme zo libuele moko même otala même film à Jésus tika mutu gorger buele biso to comment gorger bani amaneti na za mizo na gorger kataba langa so to fongoli ramada de na place ke na boma mutu na gorger buele ça boye oza ba tradition nyonso tu ya ba musulman ya ba parce que na un scientiste faut osuka kate omo so ndenge na koma bona mibwenga na za grammet ponga makambo nga singa makila te so moninga na singa makila lu bana bangi so lukuta entre bino ba to comme vraiment na suka émission na biso entre bino na bino ba maître spirituel bozo appelle ba attaque oui bataki eza surtout biso bakongo toye na kini bavena te okuta bagrand maître là eza mboka na nga te ezaka mboka na ngai edeseme eza bwala munu ville na nga te na botami donc nazalaka na maîtrise yango mona nazalaka nga palin chombo nazala na bamasa te nazala na technique ya maître nini bon nakotanga kombo te nakotanga te nakotanga kombo te à part awa edingwe na océan zanu nazala na maître te nakobanga ezala te me napesaka respect ntango banda misita mongana na botami toyebi dingo ntango tomela bato mitiopo biso bana mike tozoyokaka na sango nayebi ye te me nazoyoka ye ti mpe nayeki naye kokutana na ye me totravaille na ye te nayebi travail te nakopesa respect aza mokolo na ngai age mokolo na spiritualité neti bapaster napesaka te bapaster bengra bazobebisa makambo nyonso bango bazoli babokena bamasite bato mabe me bango moko na nsima bayaka
so pona obebisa réputation ya biso bino bozobo mango na sima bible nzamba ko piner bango bakokota lifulu ngako nakokota lola pona zana ba bien na sala trop na sala ba bien trop yo zobela malade moko sila kate bo dépenser boke ba end bozongi net ba AVC musu na traitage sila kate ba bengi nga ba futila nga ba bien na kenda moko bina kina sisi yango lo samono no chaka komona ngate nzambe batila mete sempese mikolo na zabo epona ye ba musu na poto bazala ndako mbala pona nga ba simbi bana ba fona ngoti kimia pona nga ba musu bazo infecti bazo tonga pona nga so même à que ça lo sambo na kozanga kombo na ngate zola na zana nga mabe l'autre part nzambe ko tala ba bien na nga ya mbona lo ba nzambe na zama be mais nyonso ekofuta makaka ça peut ba no ka mbongo ona sala musala mususu te na yebite mama na ko sala te tina kokufa tabo yebisinga samto peso salaire ya $2000 par jour na ko sala te na boya kanga muto no tinda nga sala bo non nga na za bureau ya nga moko privé naza na centre nga na traitaka na Pascal oyo ko luka nga so nga na za ba secrétaire nga ba ko benga nga na linga bongo pona za maître fona pesa valeur nga na mona pa ba benga maître musala za na zizo na kiti c'est ça. Voilà, maître Simplice, par rapport à bon tu bimisa o batum so ba mona lokwa net eza blague mais eza vraiment réalité. Ce qu'on a ba bambongo oyo expiraka o to elimwaka to mutu pena ozo pena chompe na poche ni abi un mois fandi na oliango te fanda na ngo mutu osalela mo mabalinga salela mo pena normal conséquence pesate. Yo kana ipselo mo ngana za grammaire na za maître mukete mbongo oyo yango na chikotika mbongo kulia mbongo ni kambongo o ndamu pe tika na biso ngolo ba kulia na fiva kana mbongo o ko bunga tena ko change ko na miso na ko futa pe masanga o to meli place yo to ko futa kana mbongo o ngai pe na yo to ko za ba transport na mbongo o donc za mabete ngana zo sireyo so moni mabe na mbongo o lukanga naza na confiance na mbongo nanga na tekela ngo mutu te yo moni na pelisi bougie na tindi esprit ke basengi démonstration kende yibelanga so peshwana ba yibe ko za na mutu na yote ba yibi pona nga na laksa one na mesa pona sprinde ba yibeli yo côté moko ba yiko tikela nga ende koma o mutu moko ko kakate pona ni commerce na sala mbongo ko mona ekitaka dans les villes yo yiba no balarwa tamu sezanga te ba mettre to comme belé ozolana le comme belé net vous avez na poche mbongo elimwe dans les villes ozanga mona ndako mbongo ebungi nde no monte ba mbongo ba dola pe ebunga ka pampa ona zaki na $1000 mais ndeni nga muyibe ndeni muyibe yiba ka $100 tika $900 mais nga siko ndenge na yebi pe bible na yebi nzambe na préfère na yiba nga na banki zana ngombongo mutu te ze mbongo bato belé kina ka yiba commerce mo ya mukena yibe $20 erabo soit $50 $100 kolela ba malédiction yebino ba okebulia bo sepele ko zonge pa na nga de yabino bato boleka mo bozana mabete nga na sali be fort na nga neto bimisaka ba dimso ba benda biso ba makila ya po na nga njuto diminuer mais yo zana importance na ngote yo zuna kabeli yo na kabeli yo za yo za mabete fashion orande bomingai na omono ba fashion boelicha bien pantalon kutukoloba te slim asuka mais mambezo sala mawa makoto pe collège netka par rapport chombo lix couleur et fanda mais les grands yakuza les grands magiciens bana mikili bao ba sepeli na émission bao ba lingi maître Simplice bao ba sepela ba benga maître Simplice bon contacter KTC 13 télévision bon rejoindre numéro ya maître Simplice bon rejoyer bon robetane masolo nyo surtout bon linga mot de la fin pour na bato ba Hollanda. Bon mot de la fin na nga eza ba on est sur bazana ba difficulté bazana ba problème na kopesa le numéro ba robenga si ça dérange pas o bazana ba difficulté ba problème eza la téléphone ngeza bureau na privé 24/24 ozana AVC ozana PC ozana mbaso ozana biloko na nzoto ba tâche ozana sida ne to sala bato babakile PC ba cicatrice ba tâche longo raté alinga nzoto neza liste bato bazana ba bota raté bato bazana poto makambo tambola raté bato bazana posa bazwa biloko oyo bato on zo talanga ozana ba difficulté ozana mobalo ozana mwasi na vie mutu aduta kata meka kata na meka yakambala moko te na benga mettre semina so solution parce que kondima na yo yango ko bikisanga na to lo biloko mo union fait la force balbara musape ko ko sokwe longité faut musape belo compagnie nga comment nga peso benga na sala musalo ko tika na charge nga moko te ko benga mettre sembina zana problème boy o sala nga biso mama problème ozana ngo e ko kote biso boy to suma biloko boy yo pete na kondima moni union wana osoutenir nga na mbongo osoutenir nga na kondima na yo nga pe na tia volonté na kezulo mbongo na somi biloko na selo musala union wana ko sala biso bien yango mona ka mokili ndenge so to za même 10 mètres même 20 bol
mais pas ces ates pour nga na souci ya mboka na souci ya mboka président Fatou ndenge mo na souci ya mboka mais soutien ezate parce que biloko mosusu toko sala boye sport eza ebele oyo babengi sport bakartier eza sport football eza sport bajudoka eza sport mais mboka na biso sport balingaka mingi eza foot sur catch on est dit moi champion du Congo il y a des champions du Congo mais azana souvenir ya gouvernement biso ndenge ma champion ba ko sombela ta jipe ta lupango mais ba jouer ba teka Egypte ba katani bazongi bazana ba jipe te ba soutenir biso te siko pona ni makamba foot na biso ba ko ya ko zo benga mettre sambe ke ne travailler foot ba ko mona ngase na biso pesa na sima matériel sa mona alonga mwana mke ba complexe ba ngake ba mettre ba yebani ndenge na yoka soki mort ba bazana mbongo ba mikolo ka biso za bana mke bakomfiye kaka yango na biba to bomfiye te na vie bolanda te mettre waza mukolo âge musale ki pa âge te komona pe mukeo te mayele ndeza na kati ponga za mukongo ndo batokisanga na koti na ba place belé dona bota maya kotele mama nga bota nga zobuka libalala nga na kweya dona zana baseni na nga na vie na nga dona za mystique taka nga na zaka likambo ko sala mapo 3 jours nga na yebi yango tena likambo maka salamat donc comprendre na zana don moko bomi na ko bimisa pe église mais na bona kima na sima bible na bimisa identité na za magicien na za nganga o nyonso boko bengelanga ndoki mwalimi nyonso na ndima kango monde de la fin na nga yango za nga bato pesa mbote te Sophie ye kaka grand prêtre za likolo sala nga na yo to monana azana reine na er wazo surveiller le sac wana général. OK. Merci beaucoup. Un magicien qui dit merci au Seigneur, le roi des rois. Il reconnaît que c'est un Dieu le Tout-Puissant. C'est un grand plaisir de te recevoir aujourd'hui sur mon plateau. Et merci encore à Alain Kateba. Merci à Bandekonyo surtout au Balinga Biso. Bon s'abonner massivement, bon s'abonner et bien parce que nous avons boyebi na mikenda na bino na anglais surtout na mema bino na émission sociale sur la culture, la politique, toko taranya surtout. En tout cas, merci Nabino, bon s'abonner.